C'est-à-dire Nzambe asalaki mosala faisons moi j'étais non seulement Caligula. Mais ce qu'on mobile yango, on l'a respecté pour Olivia yango. Mais à comme ça Olivia. C'est bon, Maga. Malade, c'est bon, Maga. Et puis, je vois pas ça, on va entrer nous, je vois, bon, Maga. Caligula. Il y a peu de moi, il va y avoir un peu de choses. Bana basoma shaka makila. Caligula adonda kawana. Nasana bibuwele. Nacha kubokule bibuwele. Bantu abalanga baje. Siko ulingi nakene kumema bango wapi? Yakene kutika bango bati mususu bali ya.
Restaurant TM, chez Dieu merci. Pour le comme la tout qu'on la catalio. Benga Messi et Bamba Bamba. Naïba quitté Azara Kisuere. Yo, sois Messi. Magalo, Tinga. Si c'est de Roko Mana 30 000, Majolo va payer l'offre. Mokondi na mpuya. Sada Tant que toi na Yesu masia. Sada. Bandi wana okote to kolia te. Bible écoute olobi oya salite akolia te. Eteni nyango bofana ka mikoro to be matea. Nzoto pe liaka te. Be molimo. So molimo ekomi ebele seke moto akomi spirituel. Oh, ikamoni nyango bo. Batike siko saka lo sambo ko kate. D'ailleurs la totia na ngabe ta sale ba ela ka Bible. Ko mikoro zo futa. Ah, makala. Yo tikala kina nyuma kuselo to kumkolwa. Professeur ete. Ni nyango. Biloko ete nango tuna to apoto sito mesana mosala ngo yango wa ete nango na bénéfice tolobaka kaka boye na pokwa bampoko ngo te ya okoma nzembo bana tali bakoma bazalaki na ti basali na pokwa siko mpoko kosalela ngo aka mpe Maman, ce qu'on attend au moment où on médite, on a dit qu'on a qu'un doseur makala. Dis là que on aussi ça on médite comme ça on qu'un doseur là yo maman. Tala bino ya msuko kanisa ke. Tango sango maya moyena mokilio na surtout na Zaïre. Seria Osborne. Otuni aedi na bara biso ba oto pangusela ba edi na bara ba mesa. Biso ba oyi. Buti ba bilamba lusi waze pelo loko était santé. On a dit harmonie. Rouge les sang des Jésus. Et ni nyao. Dans la Bible, chaque chose est à son temps. Il est pour lire, il est pour travailler, ma fille. Comment ils sont enfants de l'homme, espoir exalté, man exalté, Yesu Kutunzambe, pourquoi Robaki, faisons l'homme à notre image, c'est-à-dire Nzambe, à Sala qui mon Sala, faisons l'homme, à toi qui t'es à Sala, où est au vent d'un côté, là, c'est. S'il vous plaît, maman, il y a un problème de Akindi na ina nous pour ma kala ton côté au théâtre. Yo sali trop moi au foot à loyer. Oh, maman, toi nous va démorer. Le premier. Nyonso wana obeti bango lisolo na ngai makasi amongo ya nini ya bokatula te ya tata na yo mongo ya tata na yo kende komela kisi na yo olala kobakisa ngai te mpo bamisusu bazopesa ngai pasi awa yo susu ya kobakisa bonjour frère parfum ngo te biso ni na serciada ce bateau ba kotia tout surtout ba oba koti kote ya kwango una ba maseke ne so ba osabino yupi na maseke pe ya buka comment Yesu kuta silika kaka donc ya na maka ko ganga te ngala sina robi ba fina c'est trop mal en fait na mute ezo simbate nadia la paris Restaurant TM, chez Dieu merci. Pour le comme la tout qu'on la catalio. Vraiment, où tu penses on boîte vraiment. Mais le mandat va rester yo, mais ça retient au paiement on a pas de problème. Mais j'ai quoi mais ça a taille mon. Faut ça là toujours l'entraînement, on ne sait jamais quoi écouter na parole. Quoi tu as de l'homme. Tu as fait va on a âge na wana ba ça va entraîner l'homme. Na ko beta na parole. Bila bana sali ba msolo mwana mki 5 ya kukumba bila mandinga yo kupanza omo a taille mon. Maman. Non, tu quand bon. Non, donc ça n'a pas mes aides. Aux autres, non, aux autres, mais son lugar vai. Eu não passo na montanha, os outros vão bom.
Yo kasola mbongo Nicolas. Vous avez sur les 200 francs sur 250 francs na couture. Naye bio bien papa. Ngalo na bandina olelo. Naye bio bien. O kasola. Yo za na 250 francs. Parce que on a sami vidéo pas. Sikozo sekangai. Nsambe. Omoyimbo. Zila no sikozo sekangai pesa. Chérie, naye bio bien. Bébé qui fait aller le ma lobby on kedok pas. Sikoyo yo mo bombela ngambongo. Et pourquoi il vient qu'il allait. Zila na msoko koti simbongo fonga ina sala ka programme comment ko koti simbongo ko mais naye baki na zonga ko 22h40 na mbula na la polende ngala ela la muso ko ko la msangai mbongo sana ndako na basala ka programme na butu ba lo bakala mi conseil na déplacer peu mbongo na dépenser en opété oyebi keza wana mais na monya oke bapesi pe ka mutu moko mutu anda mbona ba mama na ko azo chati bapesi ka 300,000 bapesi ka mutu moko bapesi ka mutu moko ba bi mama oyo basafu mata no basafu na mikolo azo chati na sio on ka bon score pour ça ndé siko programme na ngai pesa ya ma chérie tutana ndako na mai tutana zela faut tout ça calcul bien pour le quoi il faut na ça les très important et bien wana za mambo ngana mama to solo wana za mambo na mali boso ba na ka sa ko na respect ya mayo quand même ça serviteur de Dieu hein tika ngana solo tika solo tukofuta mbongo dani ya 2 mois tukofuta ya dans 2 mois na on même na chala comme dans 2 mois batini bakamwana babiso sala ngoto nani papa jama nini omoni ndenge toyali awa soki nasali makala wana te nzungu ekotoko te nga mpe natina nga mama goigoi te navandi na te bandeko na nga so nabenga mama nimbenza akotindela ngai so nabenga susu na nyota bakotindela ngai na mesana nanga kobengabenga bibengabenga te lokola bino balakisasa lelo nazotinda yake lokotwa makala eloko ni ominiti mokenga okela gambela na ethiopie ozweni na marika ozweni nga makala alingi te avande ali alipona pesa okenda ote na kolamba nanga mpe lelo te trop pile c'est trop pile ça fait l'affaire Kingdom de depuis les plusieurs personnes de Berker les Yorkais sur les Yorkais ça fait c'est la problème maman c'est la problème ya okende akende na lukasuka il faut continuer ko partager c'est la chose kende na ko sia kende na lukasuka ko tinda harmonie sia de sambe azokende la nyoi mole maman na mimi je suis comme kile continue pour nous tinga moto na kesho yo eza kotoni yo wala sa libale nyampu ndo basana suki nyampu sala kende ko basolola babetaka mboka na moto wana bobetaka mboka na mama eza maringa to na opala sada kote bibilia akodefisa ngai saki moko quel côté côté action mpe ezali nango Maman, combien de sacs il y a? Alaki na sina pesa kimbo basaki moko. O mosusu ete ya nyongo. Tatotisa ya porter ngana soki ya yena kwa ngana. Zama tseli papa. Bana moto ko ndabala za mutabeta beza yo ayije no bakona jiji. Ma, yo no na ngani. Okola ndenge yote se twati na mikana c'est bébé. Pardon maman, pardon. Ngana zo ya mbatu suba zo ya wa. Tokuta no. Papa, tout ça pour le bela na. Osa tayo moko. Pas frère, osa frère. Bana pesa mabuza awa. Isa ngani nango. namona ki sona frère nani Alain Safo ne Paris apesa ki sona mona pesa kwa pesa kwa sena ofuti mama te kwa osoka peta mama ata sente ya kate moyo kangai moyo kangai kabisa moni naza musala là premièrement naza pe bopilo na bino donc nano comité maximum ya respect quand même okopesa respect taki bokilo okopesa ngai respect taki pasteur on mérite yango quand même tofingi yo nyonso nga tolobia tofingi yo ometa moto na bango koloka biso topingi yo tomabeore si yo vandisi moto moto oliaka kaka liloba ti bokobasu kolia mosuni te bokomi kolia mbika na place ya mosuni wana eza nini bolie mosuni na erika ya mosuni mbika otayebi lobi mama ata yo mama ndozala mama boti kwa boti biso mais lobi ya moto tisiko défense ngai koka te point na zakabo no maintenant c'est un problème ya yo na nzambe nzambe ndi mbi pourquoi ngo za la bon là je te dis franchement nazala na beta na bakisenga no nzambe ndi mutayebi oko je nzambe te mon frère kutu basala élection na bango lobi ngam ni président bakulu nyonso na mai babui na mai bakiodo na mai kaka ye moto mama to kota na chance na bota ki na informer bino ki to kota retraite
tout ça là 5 jours peut-être moi bon doya tout ça 5 jours alinga ba lekete te soki lekete awa tanzamba te pardon ekoma et na zamba te awa nyoka tu nyoka olingo bote esuni na tongo tala nayebisa ko normalement ngai nde nazalaka boye nazala moto moko fo nazala na mbongo ebele nabalaka kopamba te mama ntina mvandaka ndo na ndako nayebi ke ngai na oyo tokozala na mbongo ebele soki naza na projet moko il faut ozwaka yango lobanaomoni mbongo baprogramme ebimaka projet moni lobana projet naza nango na koexplike oyo eza surprise fo pesanga 50 000 francs simamambo oloba te moni kola ndaka bato fona nongo so 100 000 $, onzo mato na so 50 bafuta ngo 50 000 et bon garantie 3 mois d'aba katakate mundu tukeka so na 6 mois mais ça na noté l'état lobaki 3 mois so basika na 3 mois ba komi tro na normal l'état mama kakinde sala ala lopong na oyo ndio oyo lobana na nini mwana 3 mois kuto sala kito landisa ki na okanga pe oto sala le to vai na kasenda mo bimagana zonga angale na la leste na opeso 15 000 francs Nicolas ta yo moko chéri Nicolas na ngai 15 000 pénal. Attends, Zélana, parce que tu n'as pas d'argent, ça n'a pas pourquoi des fois. Ngai na sakana yo. Mais je te demande de péter 50 000 francs. Ngai na sakana Nicolas. Ce qu'on a besoin de mesurer à 15 000 francs. Non, faut que ça en fait 49 500 ça peut aller. C'est sur 50 000, puis c'est 49 500. Est-ce que vous avez mais vous avez tu me donnes pas. So des gens sont ok non, nous avons été. C'est vrai on est aussi calé tellement. La ligne à bakana on te obéit la journée, obéit la journée, attends. Bon les gens voilà c'est là. Mais là nous maman retard. Ozon ni retard ni. Et puis Mikolo non comprendre la hauteur. Ozon na moi retard muke. O musala ceux qui propre. Nzaka et puis lobby. Mayaka na yo ezala kiti. Ocha fois. Et puis mayaka oyepela mwinda wana webike ni biso apwa macourant mwindo profita no libana mo éclairage wana edanga pona sala na musala kati ndao alors ovandi mayaka sakite micro parole ngolo bani na comprendre ta mo bimisanga miso ngo bani pala alors bana chinois pour comprendre kwa mnaoloba mayaka yuso on sali le problème jour na ko to mo ko bibana no se libanda bana no ba femme libre bonata mayaka na longolango ni na kati mayaka ko ngolo ka no problème voilà lobaki zela na sona lobi bongo la kisa longolango c'est na mani shera yo na mutula ozaso koti na tala kaka so la moni engelele ki bone bike akoti la Nicolas la soma ke musundi na obima bona soma na ona poko ata yo oh ana tala nana Ezo simate Nadia la Paris. Restaurant TM chez Dieu merci. Pour comme la kitoko la Catalio. Molingo ya tata monana. Atala mboga suka ya niye. Oluka pe anto mangamba. Kola kola ya malingo. Kaya kangai mawa. Kola kamanga baboina ngai. Betena mona kembo. Yeah, kola. Parce que là, comme ça que l'on dit à moi. Il y a un comme ça. Attends, où est-ce qu'ils allaient voir? Mais pas naïf comme non. Oui. Pas naïf comme non, malgré tout, il aime ça, mais ce qu'on peut se dire, bon, je suis exact. Yo, moi, non, c'est qu'à prendre un peu ça, c'est un toujours à nous allons rien disposer à insister qu'à notre manière. Vous êtes sur la chouette, c'est fini caca. Oh, yeah, au début, net aux abonnés, je vais te souhaiter un bon aussi. Parce qu'il y a grave des awa. Il y a grave des awana. Si vous avez un film, quand il y a un film, quand il y a un film, c'est l'autre. C'est l'autre. C'est important de faire son bon. Tu es le moussala, oui, c'est bien pour bien. Absolument, son bon. D'accord. Ah, mais oui. C'est la part. Attends, j'espère bien. Il y a un match. Ok, non, pour la famille. Non, pour la famille, nous avons fait l'île. Très bien. Nous avons fait l'île. Malgré qu'il y a une bête, elle était mieux. D'accord, non, pour la famille. Moi, je suis un petit appareil. Yoka yoka ngai mawa. Ngai mawa paringana ngai akate moko. Oloka ngai ya boboyi ngai. Betena mona kebo.
nini yango boye ndakangisi mango ekoya kotango nelamba mawa Shada! Shada! Yamayo! Nina kota yorke! Yamayo, no chocolate! Hey, no kota Shada! Yamayo, no fulu. Ah, bima kabo ngana sa no iloko wana muna. Mutazo chocolate. Tiba na mako no kota kasi. Quoi ya? Mais c'est si comme c'est là si c'est bon kota. Eza dragon de moi, eza dragon. Bimisa ya moto kasi. C'est la bima Shada! Yamayo! No kota bobo, no kota bobo. No kota bobo. Yango nini yango? Nini yango boy? Bimamba musolote. Disa moninga aza savant ko? Mama tayo mo kumiso esa ngana pasi. Yamayo pa. Ya bimamba mparo bimamba. Likisanga na mboye. Kanya. Bimisi moninga na savant pe data yango. Akena sikuna. Elo ninga mona Shada. Ay Yamayo vraiment. Asani sala ita motu na potalo wana. Mai na ngela sokola misika tata mai bimisi na ngata. Ame bimi. Anzami. Sige bimi. Solo boy. C'est la sur bimi. Yo nyango ta mwiza. C'est la sokola na. Na ba peluzu na ebele wana sokola. Sokola oya mai. Yamayo zana mtama ngoma nzambe na ngai. Waseke kangami na peluzu tala ndenge sa poto. Mama siko mai na nga mai na pompe zebi mate mai. Kangami na ba peluzu wana poto. Boye wapi mabele ya zone oya boma wana. Sombele biki jireti kuna yemo kwa milongola. Yoka. Longo pe ono zoka solote longo wana. Tuno sala bima boy ba bandi kuna église za wana. Bima boy vraiment. Yamayo, moko sala makamu nzambe yebite. Zoka tempe ya kate. Tuno ngano nzambe vina o eza ni. Et maman libu mesa mba prière. Oui. Na age no eza démon. C'est un démon. Oui, c'est un démon. Non, le dit ambe. Ah. Ezo simate. Nadia la parier. Restaurant TM chez Dieu merci. Kouleur comme la kitoko la Catalio. Molingo ya katamonana. Atara ngoga suka ya niwie. Koluka te ngoga ngamba. Nikola balinga ngaina yo. Mole mamonga mosimo maseneki. Mona kaka kelini na yo. Enaja. Ozali mama. Papine la Messo, la Christelle, la Rose, Lompungu, CM News. En plus, Batéine n'a pas uniforme, bon, là, tu t'es, bon, ça n'a plus boulot, hein, fait. Oh, les Arabais. Caligula. Les beaux Américains, t'as eu. Yoni kaboli ucha kugangile batuna tongo boy. Mais pas ça là, n'est-ce pas? Fait. Marki na fait. Bon muti. Oh, boss américain. Di oyo ate buki oyo. Bosinga? Nalinga ka kombo wana te. Moi je dénonce Sharima. Caligula et Fabrice Ncheka de boss américain. Soko benga bongo tatuka. Moi et toi c'est fini hein. Ah oh, désolé. Donne-moi les. Ça fait chaud là-bas chez Ah ouais, non, non. Petit oyo ate perché. Ala ndanga ipo. Yenge, zingano wako. Makambo wangu teli. Yoko mingu teli milango. Jamais. Yo musabi. Yoko. Utanga. Musabi. What? Ango. Un peu de tendresse.
okachachimete ao Bon appétit. Merci. Yoko soit toilette, tu vas sur le Yoko? Yoko lenga? Nana kuma. Nana vanda no de tu, ese tomo. Ujana kisi. Tu gani? Usata tu nanga itu kalibula. Obunga. Nana bunga. Tuke no vanda. Alele ya Kongo. Bona bi mona. Bete so akitisi ya benga ngana kusana. Ende tu partout. Nana mnasala madozo bino franchement. Nana to ba nièce na ngai ba cousine na ngai. Beno la tso. Ta sugo wa dingwe. Vous êtes le côté moyolo. Restaurant TM, chez Dieu merci. Pour le comme la kito qu'on la katalio. Toko kamala ngai. Moi c'est qui toko. Vrai chéri. Que les bibles. Aujourd'hui, je vais Bible dans ma bouche. Comment tu m'as dit? Yata balinga Bible. Boye pete. Yo bisabi soko ba kosambela te lo wa yo li sambe mingi. Ombonye loko, twalinga ngombe. Parce que soki ngana yo toujours respirer le saka pona nzamba. Son nzambe te mais to vivre te. Ya funa mima ngokungu parce que ma nzambe osale na ngene kilanga. Tozamba bisinga musule tozala ba famille que éviter. Nzambe ndabundela biso. Il faut qu'on soit calme. Merci, Yaya. Il faut que le Saint-Esprit. Ma copine a changer habillement. Ah bon? Oui. On va te mettre. On va si rebelle, c'est pas bien. Faut que ça image bien. Pardon, moi je t'ai à ma casse pardon bébé. Là il dit comment on a dû passer dans côté, on va pas dans ma baby là. Nous sommes ça là, dans mes cadres de New York. Non, il semble la mon côté profondeur. Tout ça va tout dans mon qui va sambela. On a souper va sambela mais on aussi la bonne zambe vraiment. Et non côté la bonne zambe te, au sambela mon côté la bonne zambe. Côté la bonne zambe, bolonga ba suki ba pexi, mais bilamba na bino be kata le kwa ba ma bomba na nzoto bo. C'est pas biotika. C'est là où camarade na yo. Ozane branché te rozo la taba, bo mukolo ko ma branché, o mo la talo ko ma koleka kuna na branché na Saint-Esprit. Ah oui. On va brancher na Saint-Esprit, on va faire une bomba. Yo za branché na ténèbre. Mukolo oko bima na ténèbre. C'est esprit ko ta kati na yo. Ma chérie, vous pouvez faire. Je dis que c'est ça yaya. Il faut être naturel. Ba crayon ba couleur bu point nini. Faut être naturel te. Na ela maté ça va tilo naturel, ça naturel. Merci, na ela maté ta chérie. Ma copine nga boende. Ma pasteur na biso. Kana ma pasteur na moi c'est mon candy. On a la exemplaire, on a un mois dans cette lycéenne. Comment on a fait le marché? Pour là, ils ont mis sur le côté, ils ont fait des petits nez au salaire. Moi, on va nous dire bien que vous pouvez se mettre une charge. Donc, nous sommes les appels moi il y a bien salaire, on peut y aller bien. Là, on va proposer à la monnaie nous soutenir, on a même maman camarade dans la charge. Il y a place moi il y a boss moi il y a bien salaire, donc $50. Donc, là, ils se coupent nos salaires. Chada musali komi pasi yobi combien ba boss souffre pour pas dans musala skotaka balala le reina maboko na tali kanga bina na camarade na ngapi na privé malgré toi c'est en triste mais faut na brancher ka yo ya donc on là il se coûte ma sortie tama musali komo ko tambolo luka musali komi faut ko za na ba relation mo ba pistono ko ko tala musala parce que yo donc ka jo eli na camarade na yo ça fait mal. Vous êtes déjà grande fille. On m'a dit qu'on va nous laisser apporter les logos. Il faut qu'on me laisse en mal. Il y a son camarade là. Là, camarade, on a vu moi bien. Ils ont continué, on a vu moi bien. On m'a dit que ma cara, on souffre dans la famille. Il faut qu'on me charge là, on faut décharger tes camarades là. Merci beaucoup. La ligne non, comme ça, ma classe, il y a pour place à l'homme, pour qu'il y ait un peu comment travailler ou à la chada. Merci vraiment, nous raisonner, on peut s'en aller.
Mais là, vraiment, pour notre travail dans le sang, je suis désolée. Désolée, on peut travailler. De un, oui. On devait être là, on a solo qui boss n'a venu à l'ingénieur. Moi, je suis là, tu as ceci. Oui, et puis on a Zali. On a moi aussi à mon tour dans Zambé. On va être serviteur de Dieu, jamais dans le cours de la on a rempli dans Saint-Esprit. Donc, jamais qu'on nous travaille, c'est comme nous travail. Vous avez maman dans Zambé? À l'Alliance? Yaya, si quand l'espoir moi ezanga mutuna makolo cha des amis na wesa la yaya. En foutement aux autres bakenti kama na ola tabio andam dans en foutement zali na yo. Non, moi je suis pas. On a ka vu au meni ah souffrance au besoin on anda na bino mama bino kemba yaya. Franchement musale chada o mi pesa ti. On a pas l'espoir mon frère non poto. Donc yaya. Non, c'est pour ma casse. Non, c'est pour vraiment ma diable azala ma casse. Pour nous tenter de quoi il s'en parce que quand tu as un travail, tu vas bien. Si tu as dit que maman a un bon macal, maman a dit oui, yo que tu maman bien, tu as ezali, tu on a mon pèse en grâce, on a mon pambo en balle, on a mon pèse en musala bien, on a musala bien, musala bien va ndumba tu ola ta no yi bisanga. Je le bien ndumba. Non, na bien ndumba ti. Na c'est na li sunde na ye na na penser la yo. Na bina branché place bien où yo s'est retrouvé. Au bien kama ndumba. Na bien. Oh yaya. Ouais qui kala. Na ki kala mama. Boni mama. Ali na biso nzambe likolo biso ba ya ke biso ba tonase. Ako yebi je suis manité. Nzoto bien. Ça va maman ngula. Tende na monyo mama na ngai. Sali na biso bien. Dena ni posa na nzambe aka ko tikela biso bakaya sio abwaki awa na baba soko lobi na e papa e bukate sika mosusu tiango ezo sala complément wa o baba kana mosala ya nzambe te. Na ebi pesika nzambe abenga yete. Soko kaka bwana nzambe abengi pafi mama na ngai mama na nyana otani yanga ngo ya ndunda yanga ngo ya masangu yanga ngo ya nini soli tolobi ata mama ni na nda okomona kaka bibilia makale te wana ndenge na dia mokungu ese kata ningai moya kokangela makale zate soki papa pafila ya bazwi bakiki bavandi babandi obe bibilia na yebi te soki ya kanini yango oboti mwana mwasi po sepela soki etisi atenga moseka de na sina kufa na ngakala soki yote letisia mama pelo solana yo te na kufa kala o na shada mama ils ont vraiment suré kala o mama na comprendre shada te elo ni c'est passé na shada mais shada marche bien ya musala à salaire de $250 oui $250 à salaire et puis nous va proposer pour ceux qui va engager va matisse sur ça de bali kambo wapi mwana batoto wana mikolo na bamama na bapapa ma jeune fille kalo kaba biso boya moi ça va déjà nzambe linga ya nolio les marchés habité na luki batunga ni na camarade na yanga sada akanda na ndoka ni ça la mingi tala camarade ya bara akenda no atanga sala pour arrête de charger pour ça charge ya solo wana pena mwana ko yebi se na ali jambe na ko kate ali ko sote ali mama msala sada et on s'en va des camarades non ngai esina ko na za mwana mukiti ngambo ko na za maîtresse ya mtoto na ngai avina na mimi ya kutu na mokala na salon na nzembo na dawi makomi oya kosala te akolia te mais Félix maman dakata makambo pour mbolo beza sens te otika na ya kosala na ya sala te ko aboni osala malongoni ni anolingo sala bo makambo meme nzambe na likola seferi na yo te na nzambe na likola seferi na yo te yo mona nzambe na sala architecture na ye bandaka mais moto nda ka ko babisa na ko nzambe na ko pe na yele wana sala ko ya façon ndani ya ko sala te na ya vitrine na mais ça on musamu ya mabete tolalaka na biso mais eza baton oyo tozongaka bandozonga ne ndako oza mpe baton na yo okende prière osala baprière na ye e osala moko ya bien mama eza mosala mabe te nga mpena moseka nzambe konunedie mpasi yeki bopaka ntango mpe yanga nazalaki bazongisa mpena vi mpenza seri na biso alalake mpena bana alake mpo nga na mwana litonzi mwana alake mpena soki otuni bamere frenchen
biso bana matonge bayelanga pena bulo ya boye penza nani atango bambeta ya yo kosala wana onyokwama loso naotenga makaro mpona bino opesanga basarge bon nga nza loze mondeke te sarge ya famille na poti bino bosi bokoli biso na afrike awa tobonaka bana basuma biso biso za mindele te soti bana kwatikele kote na banke osala te kipe kineige époque na yo banyosa misala kipe kineige musala pene olala mpona totana ma priya tani yango omano priye na balema na bino osala te na osala mote oui otala mprobe soki asali te mobali nde mpe église awa etie te ok osala église na ambilan mama solono na shada mwana yo mama mosala eza place moko ya bien talaka ke bazuzu bafille ebele etikali kaka na espace moko oyo tosenga fille leo bapropose nga na obi te na camarade na nga moninga malamu mosolono na shada akisi ono esprit na ye eza nini eza normal te yango esali foka to balingaka mpe kolinga priere eza nango mabe te po biblie elobi prie sans cesse mais biblie ezoloba na biso ozoprie ozobondela mpo nzambe akokilisa mane te ntango na mane esi eleka kala nzambe apesa moto mayele po aluka po eloko nini basala bagraine mpo bayi moto akolona po ebimisa biloko mwana na ngaloko na zo ebiso yango omobali na kaka soni baninga bateyaka sango malamu na balabala ya okoka te bofandanga moko na yebi nde na okota ye bisalela tosala wana lobe wana alaki ya moyindi wana siakende kodongo bayana soki letisia yokeya te na eloko wana ndenge batia bango babenga bango sdf surtout mobali azala esika olala te mpa na bango basi babengana po bate kaka lopango te ye aliaka mbongo alingaka akende poto baesikokaka ye na pasi wana nde yango abongola motema konga frere babande momoni yoesika okende te kutu papa leki na bango abenganaka ye bakangaka ye ndoki bongo yango wana sikoyo bibongola koma frere ngai na moya koyoka atia misala mabe po ndenge azie wana comme les garçons barobe nazolinga barobe on a bakisi moi massimi merci beaucoup en tout cas j'ai confiance. Bonjour maman. Bonjour bazate bakiep moi makasi kanga mnaza batinakala kari mama nayebi te abimaka mama mabe mpo nalobaka mingi me koloba mingi nango ezaka vers but et avec raison yango leki na yo Olivia eza nini asali mama pasi ya kobota pasi ya 9 mois ozoyokanga kala nzambe asali bino basi kitoko bino nyonso banzoto milai bacouleur banini tout ça eza mpe ka occasion okolo oye nayebisa mpona mituti ofana pena mituti tosala erreur moni mbongo oyo sikibi bakaka tindi na Suisse ebika abosani numéro moko chiffre moko akobenga chiffre bakoka te atindi 9 chiffre voilà on est sur mbongo ngo ye tokateli kaka mama ata mwa moko atindi dim na ye abita elaka soki sa 50 dollars sa 50 dollars naotala akomeli ngai wa 9 chiffre abenga ye ingone mpe azalaka ngo suti nde naza biso mwa ta imea na nde eza bien te naza bien te naza lese te donc naza kimia te problème baproblème ezeyaka sepele baproblème j'espère bayebi marise bien marise ayaki ayo propose ngai mosala aventure mosala esika basalaka noko mosala salaire ozalaki sa 50 dollars tosololaki na ye na boya mosala mpona mona façon ino ase comportaka vraiment sepelisa nga te na ndenge abeta masolo bosi na bango alinga batala sili boye na boya to mama ekoya ayebisi mama bandi koloba bandi koganga donc kokende ya marise akenda komelanga problème
Puis na boya mosala wana bazofinga ngai chaque jour koloba kofinga na yo koloba n'importe quoi bible yango mpesaki eloko te ifoka na travail nga moko vraiment kotravaille nakoka te nakoyoka na nsoni donc nakoka na nga te nakoka bashaka mosala nanga te ane ezokomisa bosi na bango soki kalibula boye na boye eza sens te yoka oyebi même pas pour tout mosala o sexy mais la première des choses toi tu es servante oza mosali ya nzambe bible obi tosokipe na œuvre ya nzambe nzambe akosokipe na makambo na biso soki lelo tokopermettre yo kosala kende sala nakopermettre yo kende osala mais l'œuvre ele permettre mosala nzambe babi moto asala mosala nzambe na négligence amodi na age mona nzambe osilika nzambe alobini na age abi na siliki mpo bino bokomi kopesa avantage na misala na bino bolingi susu ndako na ngai te alors lokola ndako na ngai ebebi ngai nzambe na siliki e ntango nzambe asiliki obi abi asani abi soki ozwi mbongo eza lokola otie na poche mbongo wana fo ekue plus loin encore ozo comprendre plus loin encore na ngai biso eza bataki ya diable diable alingi abungiso nzela mosala wana mpo na ngai kosala yango te eza moko ya bataki oyo nzambe alingi ati à l'épreuve c'est ça on appelle que nzambe ati moto à l'épreuve yango oyo kaka quand tu vas travailler l'église va au faillite. Donc le travail église est la faillite. C'est monter les yétis. C'est pas monter l'église na bible. Wana solitaire. Soki nzamba benga yo to kota mosala nzambe be na tous. Ya enthousiasme bo kota na mosala nzambe bongo yema apere. Nzamba bengela wapi? Olingo tia kiloko pa mwana ngai, nzamba pambole na basene ya ba prière zoke na ko sambela ka zobanga nzambe ya noli na mosala nga mama ne nalia. Yo lingi nalia na nini nakunda? Le premier août banga no tikela nga poulele. Eli nini yango tato yo pafile likambo nini yango na bengo pafile na kobengo sumo sai na nzambe te pafile yo eli nini yango mwana nga sala te kana lia bongo na mwana nga te kasi mokundu na pasi nani soki nini yango boye ko pafile na bengo na no pafile na lo bala komo na pasitele kasi soki pasitele azopekisa leki na yo asala mosala te pona nini o banjelu bakosilika basilika na likambo nini yango notre église te ya nzambe yo moko luka bapete mosusu yango mpate yo mono beye asala mosala na te atata rapide na likakobenga ngandi na komba bota ba parana pamphile mambwe ta komi mambwe ba ona mona comment mambwe ona mona là et ça la te poani pamphile yo pesa combien d'ako na pesa combien à part mateya yo contribuer na nini sécurité nzambe moto asala yo so atala Gabriel moko atala na sécurité ta archange moko so tinda yawa ya koboya kokengela bato ba pasteur manonga bana mboka oyo Israël Condé char de feu moto na nzambe asala konde ele yo de porto ba bonde ata manda ya mwe comment on passe derrière le monde de kono asala elaka ya bota sala e kontribuer kana nini yango o kontribuer kana nini na force to na ninyoko o kontribuer kana nini kwa compétent na masango ya nini o kontribuer kana masango asala nde na boti mwana na ngande na boti peyo tunazaka na mwana nga moko ya mwanzo na Joseline Olivia azo souffrir Olivia mtafuta kama ko mwana Olivia mtalatisaka mobali Olivia mtalesaka mobali Olivia mtabokola mobali mais ce que mobali yango ola respecter pe Olivia yango mais akomisa Olivia torchon ya ndako bisika ngaba yeba na bango na Congo na Kinshasa so na kotika na bar moi ça les ma génération bayebi na place ba classe nga pona mena masa mobali ya Olivia jamais komona ye moko za toujours entouré na base mona kangaka maboko na zotala pona nini mwana mobali aza motema mabeti na niveau oyo mwasi azonioka mapona yo okoza reconnaissant ata mpona likambo moko te ata mpona babi zanga nyonso me moto asungi yo mpona place ya kolala kobosanaka ye te na vie conseil gratuit ngandi ozomona nga mama no nde navandi ya soki namoni ke nani eloko te nga biso nde tozangi mibali nakobengana nga mpe nabi bon nde navandi nabenga René Mbote 1m84 nabenga René Mbote 1m84 na France na Brazzavillois nabenge nga nalobi ke non
papa nde naza wana na mbongo te so nazwi moke 500 nakimaka mbango na agence le brazzaville nasimbanga be koma explike bino bana mike bino bana mike mpona mama makambo nyonso oloba nayebi nangelo yango eloko ndengeneapendela ekoyebi te yango karine mwana avandisi yo nzambe amalamu atie bonsoir eza nini eza nini me mama ekamwisa ngai nayebi na bacomportement ozoyebisa ngai yo te ke olivia sala alesa mobali napekisi shada asala yo okanga malamu omoni shada ndenge aza na kosala na eglise sikoyo soki akomi kosala mosala oyo ekomi kozwa etan eglise esami kokumu vraiment na lobi boye donc je préfère mosala wana shada asala ngo te Oh, Yamayo, non, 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 un jour pourquoi famille de l'isma na mkosi parfait mamboine comment on a fait mamboine on dit pour ba mabe aussi tout ma case était bas azé pas ba banga kanjambe mbona fasala $300 ayoka vwana nzambe nzamba tolo $300 bana e ngai parfi yo baba ino tout ça ezaki déjà c'est les 50 francs na franc tiens on a posté fois 10 c'est déjà 365 000 on tient fois 2 330 000 on va ici c'est 80 000 et ça immobilier ati parfité frère nanga mo avanda na Cape Town na Afrique du Sud à l'aide de Senga abimisa album ne ma musique ya nzambe ya titre nango Los de Mesos donc mikuwa ya mikuwa nanga mobali na ye navandisa ye navandisa mpe ndeki na Olivia nameki kotalisa bango nzembo ya mama album wana Los de Mesos soko oyoki yango ozomona mpenza mutu fa azonga kati na ye il faut mona mpenza ke moninga mobali ayembi na bainspiration ya nzambe napesa mobali ne mayoka na ndako ntango mosusu ekoedifie yo mais lokola aza mbwa aza homme animal yango aconsidéra yango te ville ya Kinshasa oyo ya ye en tout cas nga vraiment franchement naza na mama lupango omuti ndenge salina malili na nzoto mambobe telange zoleke naza mama lupango mais même si na mama lupango mais Olivia aza mwana ndenge na boti Joseline na koli Olivia na mabete aza mwana mabe po makamno songa na te ya Olivia lokola tiaka ngo awe bimeli awa mwana mabe tala leki na sala soko tiki kaka leki na garçon mokomso oyo akute bembe na ndako pe oza trop tard on a zaki na moi oyebso ngwana mama. Ah bon, attendez.
baza te soki okuna okuta porte non mama yo kokosanga te merci merci mpona message epesinga mama na yo mais nakozonga lobi atangama otika malamu likam te mwana ngaki malamu azoki nyonso ezokende ka perte ezokende ka perte kitoko nyonso do nzambe azwaki nete osala bino pamba ezosimba te nadia na paris Restaurant TM chez Dieu merci kolia komela kitoko na kati ya Lyon. molingo ya kaka monana ata nango basuka ya mibia yebi mwana na ngai Moïse wasitu Moses oyo bazalaka na Cédric Banja kasi oyo représentant ya Eric Mandala. Eric Mandala. Ok. C'est la personne qui vêtu wana yemba. Ok. Oyo yebisinga ike okotika tango nani tosino sura na kati telefone elongi moko ya mwasi bi na ngambo na na kote lisitanga za mabo elongi msa mwasi bi kadigula mbawo mzama be yoleki tolo baneti yoleki mon vote yoleki nani lusakivani yozi bambongo yozi eza bambongo ya mikolo mais adini oza kokende na vitesse oza kokende yango okufa liwa ya mbutu yoye kusuwetenga liwa 10 minutes papa atoza ya mo eloko na yo Loui, vous allez vous sécander parce que tu sais quoi, quand il y a l'argent, il faut tout faire. Mbongo yoyo sana ngwana, lero kukufana na kuliamu. Tu sais quoi Loui, tangu za kuluwa Eric Mandala, Jaligera, après boss, c'est lui. Cité du fleuve, cité du fleuve. Mais Cédric Banja, parce que c'est le boulot. Et moi aussi, j'ai mes... Ah, boulot, na yo basi. Et ça, moussala, hein, papa. Baza kuzongisa makila. Et tango za kulubakeo, non, il faut diminuer. Na kupesa leo, sali langa. Vous avez terrorisé, est-ce que vous avez Fox One? Je m'appelle Caligula. Ok. Et si vous avez battu, vous avez bien Fabrice Nchek. Ah, boss américain. Ok. Donc, il laisse d'abord le Satan et pêcher un conseil. Ok, merci. Et si tu as faim, vous devez pêcher quelque chose pour nous donner l'eau. Et c'est dans le public. La sagesse du pauvre est méprisée. Ah ben oui, la prostate des alliés, la prostate, voilà. Les Japonais, ok, il y a pas de monde. Mais je ne suis pas comme eux. Ok. Donc, t'inquiète pour ça. Merci, mais bon, maca. Et bon, maca. Malade, il bon, maca. Il peut dire, il va payer quand il y a un moment entre nous, il va y bon, maca. Oui. Kadigola. Il y a pêché au secret. Moi, il va y avoir un âge de quelques bisous. Bana bazongishaka makila. Yo tala katesuki mwana moko ya muke azwi tata moko mukolo kumona bati kuzolonga tata wana. Okay, tata kama kuzolonga. Taya bana bajapanga umwana bangolonga talibula. Okay, merci. Solo manini mwana. Azana bilongi na yeza façon na ye mais soko tali figure uzuma ke mwa ba stray na ngezali. Nazo kama ba ebi baza kupesa bino tetie za ba mama ya kisasa. Soki mwana mbali moko boye sena madingi mwana na ya mwasi okomuna lobe kufunda ina pate mine apelenga mwana me bana baza kubimao na mwana na mutamimia na pakete kusamba na foreign est-ce que baza ba mine uzakana ba ezo simba te nadia na paris Restaurant TM chez Dieu merci kolia komela kitoko na kati